Bandeko mbote mbote bisika nyonso bozolanda ngai ngai ndeko na bino Simon Poso Lobito nzeta moselu kataki rengundu kakamia munene tembe sili bajalo bakufi ba faux compte pe bakufi lala lulala bulu yeke bataria Bandeko naye pe tosona bino lisolo oyo ekweli biso na mboka oyo poto makambo. Bandeko avant na banda lisolo nakosona bino mwa lisolo moko ya moke. Bandeko bobengai ngai na bandeko botiaki mwa ba bokomelaki ngai eh, misusu bo, nalobaki na bino so bobengi ngai na yambi te eza te ke na neglige bino yaya telefone na ngai ezalaka sature. Oh, nazolinga na, oh, na, na, nayamba koto mosusu akobenga bo banini akobenga bolimbisa ngai bandeko nio 5 continent ma nzambe alola alimbisa bino akanisa bino makanisa mabe te nazalaka trop sa nga soko okomeli ngai to obengi nga na repondaka bana mambo na nanga bongo te na repondaka bandeko mosusu to ndeko nani ya simo okomi ndenge te Telephone nanga eza sature batu misusu bakobenga bayeba misusu boye yango wana bolimbisa nga kotona soki omoni obengi te tikela nga message naza mpe na produit oyo nayebisaka bino oyo ya liboso oyo ya suki oyo nabaka ya bamabandi ezoya sala tozala le prix soki oza le de etali yo parce que ekozala mingi te eza lo moko limite yango wana ezoya lisusu ya suki eza produit moko ya suki nalobaka wana mbala liboso oyo bato basomaka mabandi ebotaka mabandi ya makasi to ya pete ezoya produit wana suki esalami ekozala scandale bandeko na ye mpe mpo nasolola makambo concernant ya bato bobengai nga bobi na nga likambo ya kiti nzoka na héritier na ndenge aza impolitesse na ye envers bamikolo Eh, ngai nalobaka na bino deja na émission moko so bolandi nauti mpe kotindela héritier nini mm, voice nayebisi yana ngai ntango eh, nani kisi nzoka balobaki azoya ya nayebaka na ngai deja ke masolo eza mabe bato oyo nasololaki na bango bayebaki oyo ya simo olobi mo mponi ya poso ngai ah, omoni retour ya kisi nzora ekekabwana bango mabe na héritier héritier na héritier nakoki koloba ne te parce que déjà azalaki na sentiment na ye azalaki na makambo ne ndenge amemaki porte parole na ye ngai nakei koloba déjà eh, il y avait déjà des signes ke esimba nango te parce que nani kisi nzoka aza kofi aza makofi tia makila ti na dubai aza kofi na kofi ntango namonaki makambo akomaki kuna nayebaki ke un jour ça va pas marcher eza nango eloko ya sika te mais héritier nde azalaki flou Ayebaki te eh, ezalaki lokola aveugle eh. Sikoyo lokola amoni na ba oyo batikali nsima akoyeba yango wana nde natindelaki ye navanda nango mingi bato batuni ngai na ngai je ne peux pas parler ça parce que si nalobaka yango avant nalobaka wana bemission na ngai wana ke héritier na na kisi nzoyo ekesimba nango te eza lokola nsimba na landwa eza lokola mopaya ye eh? sukasuka akendaka na neti kisi nzo azalaki nde mopaya sukasuka akende na ndako na bango Ayaki ne ayaki ne vacances esila ke na ye. Nayebisaki de nalobi nango mpe héritier wata soso lembe na na nini na nga wana. Bandeko eh, eh, nalingi nabandela bino lisolo oyo ekwei na mboka na mele mele eza na mboka moko mboka wana eza malembe te eh? mele bandeko ndeko na biso wana moba ya mobali asalaka ba biloko bobenga ba plafond oyo batielaka biso ba couleur ba, ba placage tututu ndeko wana asalaka mosala na sikoyo ba mwana mwana mwasi wana azalaki na connaissance na moninga na ye abi na moninga abi nga alingi na change ba placard ba biloko boye banini nde batiaka ba couleur abi ah naza na ndeko moko boye nayebi ye bien Ako asalaka biloko wana aya kosalela yo asalaka bien il est gentil tout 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 abi nga pe asalela ye ngai ndeko moba ndeko nani ndeko mwasi wana pe aye kolakisa ye ndenge tolakisanaka kaka ti alakisi pe relation abini tala nazweli yo mutu pardon nazweli yo mutu eh, mpo na concernant ya bi nini mutu akosala baplakati apresente ye mpe pampapa ndeko wana mpe bayokani bapri ndeka ezalaka Akomaki nde mpe koya abi te ngai fo nabanda na kobanda nanu boye nazwaka nanu avance ya ndeka tozwaka baavance neti ya kofuta ata nini olingi osala eloko il faut bapesa avance mpo oza motive ndeka ezalaka ndeko wana mpe ya mobali bapesi avance mpe azwi ndenge ezalaka tututu nzoka sikoyo ndeko wana mobali soki aye kosala nini ndako wana mwasi wana akomaki kolinga ye ndeko wana mwasi mpe akomaki kolinga ye balingani bakomi na bango su bolingo love kilawu Yo mwasi ya libala oza na mobali na ndako. Est-ce que obongisi to obongisi te? Tozokende. Ndeko wana bakomaki koli azo mama azosala mosala azosala mosala azolia su Dubai de côté azolia de côté ko de babord pamba mpe bakomaki vraiment love na mobali mpe mona ye ete papa moto oyo balakisaki ngai na songolo pakona na camarade na ngai ye azosalela ngai babiloko ya ndako boye nzoka projet ezalaki bongo te mwana mobali wana azalaki deja mobali na ye pampampampampampampampa bakomi vraiment eh, yaya nzambe alalaka te hmm? Ndenge abanda kosala na soki samedi eh? Soki ezalaki samedi, soki ye mobali eh, mobali akendaki mosala mais azongaki na avant. Sikoyo ntango azozonga mama aye kokuta bango na mbeto mitakala. Depuis Kipumba naza na makambo elekeli nga, bamakambo mosusu bopesa nga basujet mosusu ya mawa bandeko na akuta bango na mbeto ni soki yo okosuka ndenge nini? Moto azotiela biso couleur, ah, basi bazanga kele bazali me obomi mwana mobali wana mama. Ntango mobali wana amoni alingi azwa garçon na garçon na kima mutakala sota porte fenêtre, mwasi nakangi mobali na mobali wana atindiki alandala ngabi ekonza mpe akangamaki ne kaka na ndako moko wana bombani abi pasi mo modele na lukela garçon wana nalingaka naboma ye nga mpe nakinanga makala. Azongeli mwasi, mwasi akimi. Eza mawa bino bandeko bana yango na so bazobala bino mpe te. Eza papa, soki omoni likambo so ezosimba nango te, vano lia mbongo na yo, bovanda bongo ata na cercueil bakobala ye bakolatisa nini voile abali ne mpe na liwa eza nango mpe kaka eza mpe libala obali no na cercueil ya libala te. Papa, soki omoni makambo so ezosimba te, ndeko nanga mobali sala oyo bino baloba ko nga napuyaka, nakopuye makambo mosusu babo mpo na nini? Bomema nga na baje wana te, nakoki kopuye likambo ya mabe ndenge wana. Mama, yo moto oza na mobali na yo, mobali bazweli yo moto atisela yo couleur ekomi su na nzoto, mais oza moto ya pito, oza ndumba, oza ndumbere, oza masabina, ezalaka te na mbeto bozolala mpe na mobali. Quelle bénédiction wana okoya nango bandeko! Nzoka garçon wana oyo ndenge balobi wana, nzoka asambelaka nani na Bostra TV lolo lulolo. Francine, Francine la grâce mama, nazoleka mpe wana naye kozwa mwa, naye kozwa mwa natinda na Kinshasa. Francine la grâce, leki na ngai ya motema, leki ntaba mobali na elengi. He ngabi ngabi emoni bato balobaka boye fia na nde bandeko bafamille na nde babina nga bandeko na nga obi bato bongo basambelaka na bango mona mpe ya mosusu na eglise abosana te asambela akima ne kala me atikalaka image moko boye ke oyo asambela kuna mpona kobebisa réputation eglise. Omoni nde bango bayaka okomona mpe ndenge ngabi ntango alobi kama kabosa ngabi omoni bato basorte ya bato ya bongo basambelaka na bango mpe kuna te. Ya mosusu asambelaka kuna te me akenda na réputation moko ya mosusu ke atikala kuna, bato bamona baza lokola bachrétien, bachrétien bafete mokolo ya mosusu fete ezali omoni ye ya mosusu kipite na ye ya mosusu akima nango yango wana atikala kaka na liloba oyo te nasambelaka na bosa mpo bino bomona ye aza motu moko seye nzoka tsukulumumbu lola lulala. Bacamarade ya Didier Bolafa na Londres ekiri na bango bata kopolo kopo ekira ba Didier Bolafa na Londres. Est ce que ekira ba Didier Bolafa ekosala likambo malamu? Ekiri na bango yango wana bato babunga nzela bata nani tya mouvement bata kopolo kopo bango wana ekira Didier Bolafa na Londres. Ngabi oh ngabi bosa eza na baproblème eh. Sikoyo tala ndenge aza kopanza ebimi ndenge wana bakoloba sikoyo nde baloba ye te baloba eglise na bango eza bo nzoka yo nde moto oza na oyaki na ndenge mabe. Sikoyo olingi oya kobebisela réputation ya bosa pamba mpo na babiloko wana. Ntango ngai nalobaka bamiso te te bamisusu bandimi misusu baza na bana bango mindi bakwanga na piodi bakobongwama lelo te. Tala sikoyo ndenge azobimisa réputation asambelaka na Bostra. Sikoyo mpo Bostra ebima ndenge nini? Ah, tala bandimi ya Bostra nde baza omoni réputation ndenge ebeba mais yo ozalaka ndo ya mosuku kuna kuna rare bandeko ezalaki scandale. Ezalaki opesi mbwa makaka azwi. Sele oscram tata mapasa epanza makita suka. Bandeko makambo ekobima wana. Bandeko sikoyo mobali ntango akimi wana akoyebisa mpe bomoni eloko mosusu ekomisi bilobela yaya oyebi likambo soko ezwi yo te omona ngo yaya ku mobali wana azwi eza kuti yaya koyoka na komona baza lokola nsimba na landu sikoyo landu koyoka me nsimba na nzuzi omoni yaya me eza lokola malédiction na vino omona mwasi na yo oyo bozalaka na ye moto mosusu na mbeto na yo ata na hoteli te ata na kikoso te ata na parking te me na mbeto oyo olalaka oyo akondima lisolo oyo akoloba ke ote pasi mo il fallait pas nazozela bino banani ya ba inconscient ba nini bengaka nako nasi réponse nakopesa ye okozanga kimia parce que mutu akondima lisolo aboye andoki koya kobebisa sikoyo réputation neti ya église osama elongo yanga ndenge namoni nga eza bilongo ya batya mouvement batyato bato moko kaka bayaka kobebisela bato ba réputation bino bata bongo. Bandeko nalobi no sikoyo bafamile babi nanga mpasi moso nga ntango bayolakisa ngai mobali yango mpe avandi ana ya mobali bato obika mobali ana koma komela bakisi bandeko asala AVC yaya ezala ndeko na mobali omoni bino bato misusu bolobaka te boye esa yaya oyebi degra likambo ezali na ba age oyo tozokoma tosi tozokende yaya eza soki jeunesse te eh? Okoki kopese na ba age oyo yaya okokufa ngabi na bine papa nzambe alingi yo ngabi abivi pasi mo soki nazwaki mwana ngabi te nzambe alingaki te ya mosu akobongwana kosunga milimo ya bato ebele yango wana nzambe aparniaki okanga ye te ya mwana mobali na ndenge aza lokola alandaki sengi mboloko akangi kate moko akufi na tala bapake ntina minu ntina mbanga ntina mutu ya ngabi oyo soki azoki mwana mobali oyo meli wati Nzambe a epargne ye kaka akima. Abombanaki soki abombanaki na magasinière babi abipasi mona mata boye. Ngabi eh nguma mela mobona babi ye bakalate. Ngabi akozongela mbongo na ngabi kanga ya bipasi mo. Mbongo na kutu na yebi te so bakopesa na mwasi ne wana. Mwasi wana ye koloba nini? Abi ye mobali anda tika kolobela nga kuna ye moto asisi apesa nga baposa te alemba na ye. Oh, ngabi te lisolo ekoma okende kitoko ngabi oh, alemba eh, basemengeli babi abi pasimo ata ye mobali nanga afandi ngabi papa omoni conséquence nalobaka zala no na mwa nzoto fatigue be na mokongo batela parce que yango nde ekesala yo ekesala makambo ebele na ndako balobi no sikoyo oza faible monophase elamba opasi mo monophase ngabi monophase eza ligne moko elambaka fufu te po olingi otia biloko nyonso ekata kaka courant baloba noza fatigue cowboy fatigue omoni elongi ya garçon mpe kotala oyo azomona kaka moto ya kala na masanga nga biloko mpe ezoboma bino masanga bato bakwite controle ekozala ndenge nini controle ekozala ndenge nini okomela masanga okokontrole nzoto te nzoto esi elembi bakoma oloba no bongo kende oluka mami bio na corbeille kuna saka bakisa babokoko bani azongisa kuna okoma ngana nginga zairoi dala mpe sikoyo okomi venga venga na mbeto kuna mwasi akomodeklare nakoloba moto apekisa nga te oyo akosala mfuatele fuata nakozangisa kimia na maloba na mbeto sikoyo kuna ozokoka tokomi lokola bebele lokola so nani soso nani soso baboto bokolaka oyo ya baproduit chimique wana soso ya nsele pepele mwasi akomodeklare omoni alobi pasi mona alembi nazwi tami nga mpe na bina mwasi nga mpe natindeli mwasi na mongabi alemba ye ntango abanda kozwa zemi te mobali azwaki tante mpo na kosalisa mpo nini na tour ya moninga ozokoka kosipote te ya tour no basipote papa bokeba na eloko wana papa zanga mbongo me ezala na marchandise no ezala bien soki mpe mbongo eza nango te marchandise eza okoresir vie na yo tala basi basa banzo mwasi yango mpasa moto akala ngai natuni basemekini bobalaka na rcp bien pasimo eh, yo ngai bileki na ngai natuni na ndenge mabe te aza mpe mwasi moko ndenge bobalaki na rsa yabo na bakanda na mbongo ekokaka ya bien te bobalaki na to ya moke bakanda yango ya mosusu yango wana yo mboso okende kolingaka nzoto makasi baninga bakoma kosambela bakitisa nini kolinga mama yo ndeko nanga mobali okokoma ti na niveau na mwasi aloba no oza koboyi fatigue ata nga mpe kobenga nga nakolakisa mpe bamasolo. Ngabi te ndeko na nga sala bo mela bo sala bo mama batanga wusa ezala yango ba makambo eza ebele ya kobaka ya koyita mami bio aza nde na corbeille kuna me nde aza mpe ayaki na prix ya likolo mikolo akitisi banda auti osala mariage na ye eza nango eloko ya problème te tekele bumba nazozela prime d'activité ezowumela fin du mois yango oyo makambo yango wana mwana mwasi alabi na ke ngabi a eteya bino mpe mibalo misusu botikala Ba cowboy fatigue bazo lobaka na bino. Tango nga na lobaka awa misu boyinaka ti. Basi na bino eza euti oleka na mele eza na mboka na mele nayebaka te. Bakunda bakunda ba problème kuna to makambo kaka ya mabe ebele eza kaka na mboka wana. O mobali yango ye mwasi abi ozolobaloba mingi nini na mbeto osalaka nini hela lala lulala mama finga nga na bomoto mikofinga nga na mbeto mais eza deja nini ogani nga mama elakisi lokola olie nga na de ntsongi mama mpo ozongisa ngo na piki mesha lala lulala héritier wata soso lembe makambo eza ya kobeba bale mutu na de ntsongi mama na piki mesha Hey! Papa eteya bino mama. Papa kote wana zala makasi kobebisa kobebisa nini match te tala kuna babia ozolemba babi soki oza kokobota oh, okasa ngulu na sa mai komela masanga pamba pamba koliaka bamakasi komelaka bamasanga biloko moko masango ya makasi elembisaka mpe nzoto natali mpe mwasi yango ngabi mwasi yango ndire boxeuse moko ngabi basi ngabi oyo mwasi bakopolo kopo bango na bango basangani basali trio ya bato ya bakopolere bango wana eh! Aya koloba sikoyo nini obosana basamela ngabi ya botika kokotisa ntango nde fia ngabi botika kokosela makambo ya bato bani bakolanda kutu mwa baseminaire ngabi botikala bango parce que tozala biso bandimi ebele me nyonso tu te tokokota ye bavantire mpe baza na bango te oyo te mpasi mona alobi parce que camarade na ngai nde nini nini aza kuna nde ye azalaka bazalaka na ye soki apria kuna ye moto amemela ngai bakomemela na elima na ndako ngai bi papa ozangi contrôle ta nde mwasi bakomi ozwa ye na moto mosusu na mobali yango naomonaka asa atonaki sola bacouleur aye kotielo su na mbeto mama papa eteya bino mobali yango mpe aza moto abatima ngai bia bato abatima mingi baka faible mpona komata na kokita mokongo eh? Eh, amema mabende akita on ne sait jamais soki na kokita mingi omona kaka ah, mokongo esa papa keba batela mokongo ata yo oza moto ya batima babenga bato ya batima eh, oyo bafuta bango mbongo na train eh, to na babar bango wana babi mobali yango asalaka wana ah, moto ya batima mokongo elembi ye kuna mwasi bakoma olie na moto mosusu mama balio na da nsongi nsonge nsatsa eh! mama e lili muswau mama leki na ngai ya motema ya pembe leka bayaya leka bayaya mwana yeba kosolola kitoko. Claudine Eyale la femme de valeur na Grenoble makambo eza ya kobeba mama ndeko na bino ya mwasi alobi aza satisfait okoza satisfait yo mokolo bo oza jeune fille oza jeune fille basatisfait bino bokontaka age te bino bokanisi ndenge ozalaki na ntanga bujeunesse eza ndenge moko tokomi boye o bino mpe basanga mpe boni boye moto aboma nzoto papa soko omoni mwasi alingi nzoto bo akoboma yo Ah, mwasi okoki kolinga nzoto makasi o oh, ngai nasepela yo olingi basepelisa lokola mwana moke mpo na nini misi mokoli ko yo biso mpe tolandeli yo bi oza moto ya lelo oso okoli kote nyonso osali baridi kote nyonso na kote batangaka te na badubai na banini osali ba tala esekeli na yo ntango oyaki na libala na ya lelo ekokani miso okoli te bongo soninga mwana bato aboma nzoto na ndenge papa koboma nzoto ete batela mokongo tala nde bakoma oloba na bino kuna mwasi abiye na koboma nzoto nini ye moto asepelisa bonso basepelisaka yo te bazwaka traitement te nga mpe natuni mobali abi mpasi mosaka nga bi yo mpe mosusu balobi osatisfaka mwasi yango te ata na raison na elobeli mpe mosusu nga bi azoloba osoka sola masanga ni ah. mokongo ekufa ete ndenge anko bato ya batima bamela bato wana basalaka makelema masanga bango wana mwasi aye kodeklare alobi mokongo mwasi mobali aza na mokongo ya malamu e ah te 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 te. Leon Mboma mobala ba problème somo. Boa Mboma na Paris mama futela na ndaka Boa Mboma opika pende okobima lobi eh! Non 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 alobi yo nzoto mwasi abi nakokoka te nakosupporte te mobali mobimba nga nakosengi ye asala alinga bi oh! Batalaka mpe moma kosenga bande bobandi apesa oyo malamu te ote basemenge babi apasi moyo nga bi o bobala mwasi wana rsa na bakanda na yango naye kobimisa eza nango bongo te mwasi apite bakamaka na Didier Bola mpe bakozala maloba na Londres bakozala makambo malamu makambo malamu te. Eh. Ah, Ibrata opia na mboka eza ya kokufa. Excuse. Eh. Papa, toli nazopesa papa keba na mokongo kolalaka lokola bebele te tala nde bakoma oloba na bino azali nde lokola bebele akolembisa ngai nakoloba nde mposa boye alingi te me koloba mposa no olingi te baswaniaka yango te Kobaka pesa papa il faut kobaka dimine ko masanga keba na nini mokongo nde ezala nde travaux mwasi akomo déclare bakomo déclare abi eloko nini asala nga yango na nake na nga kote mosusu ii mama bongo kote mosusu na mbeto na nga kaka oyo nasomba na kinsona nakoboma yo. Ah. Papa soki omoni mwasi aza clair te papa kobala no te lia mbongo ngai na puye nazozela bino boya kozongisa réponse nde nakozangisa okimia na bi papa soki omoni mwasi aza komeme ofi moko boya ozomona te kobala no te lia nde mbongo akobala na cercueil ya bakolatisa voila bali na ye mpe kaka te esalama parce que mobali no aza na problème soki ya nini ote omonaki bien te na mbeto aza sukurate me basoniaka yango yango na eloko yo kobima okende kolinga mutu garçon aza elongo kasa mawa alandaka sengi mboloko akangi kate moko akufi na pema batela ndambu lokola bajoueur bakala banda kotela na bakibonge eh, bavie na biso ya kibonge banda kotela na elongi yo okende kolinga mutu ya ndenge wana eh? aza lokola mpreko yo okende kolinga mobali ata mobali yango aza lokola aza lokola alandaki sengi mboloko mama mobali wana apesi mwa fierté abali yo ata abali yo na rs eza mbongo kende koyiba rs yango soki bakobomo te na mboka oyo boni mpe boye ko bino basi yango mpe boye Lokola mobali azokoka kotelema te yo okokoma na niveau ke oyo ya na mobali ntina mbeto mobali mpo bapakolaka bacouleur baka na bango mpe basukolaka bien te baka mingi sola nzoto ngai bi papa bwaka mbeto bwaka nyonso atikelo basola nzoto ya kala na mwasi yango mpe pite bandeko butu malamu bosala bien lololulolo Didier Lacoste zala bien Soleil Wanga butu malamu.